Gibin Production, Eden Coiffure, Gilles Bambon Mwambo, les grands messieurs de Paris. oyoki yango ya bien bapesa mwana mobali nasekaka te o mama lokola nazali na bomoi ngai Gilles Bavo na milelaka te yawe pesa bozangi ekomi kopesa maka eh, kitalatala likolo ya douche yo ozosukola ngai nazomona na contre plonge sa pembe na kati razoya koyeba te mwana aza na mabombami ya kitoko boye biyebi komonono na biyebi komonono te atiki biyebi komonono ntina te me oyo ya kati Papa. Eh. Oui, bébé. Biso bato tosombaka provision te oyebi nani congélateur wana biso toza na système ya provision te omoni na kati ya congélateur ah. tali l'armoire oyo eza likolo wana mais yo bombaka makambo ebele ah, nga wana akanisi nakengelaki yo telelelo na douce ntango ozosokola natieli kaka kitalatala likolo naza komona ya contre plonge champ contre champ funda oza na makolo na oyo ya bien mobombelaka yango nani nakofunda epa papa na eh, longa wana naza na vie na ngai moko jackson mangala asalisi salon moko boye salon belsi zela te o oh. nani yango ah eza nani ah, mokonzi na bango ndenge nini oui ça va boni pepetia moto toujours tendance vous allez bien eh toza bien moi non mwana ngai te bol pato ayaki nango bati alokoti yango c'est-à-dire bol patron alokoti bilokota lokota patron abi o te awa lokola ndenge ezali awa biso motema mawa eleki ali alokoti bol mais a vrai bol place vrai bol nakengelaki ye olingi koloba yo soki obandi bien mais suka na yango il faut osilisa na bien omoni mokolo nayaka kovisite bino deux semaines passées eh. toyaka na arlette arlette zuwa eh. oyebi ke arlette zuwa ye azali eh, mwana patron samboti ça va nga moto nakokoco ete arlette zuwa ye moto azali korepresente bamama ya mutualité pour le meilleur et pour le pire ozoyoka mm. mutualité pour le meilleur et pour le pire na kati ya france ye moto aza korepresente bango ye moto monene aye awa oyambi ye bien après na suka obebisi te ye atuni ngai alobi ah moni biso lokola toza na poto ole tokotaka basalon ya awa lokola basalon frank te nakoki kokota salon na londres nini te kende epai ya jackson mangala afungoli salon belsi kota kuna eza mpona basi na bana mibali makambo nasololaki nini yango wana papa biloko yango eza place olobi wana eh, ezali eh, eza kuna na nani na lalmoa na likolo Blaise soso ya mboka o mpenza soso ya mboka fierté okobomana ne bokoko bien mpe na awumisa ye ti na moto na ngai soki aya kotela koi kozonga surprise nayelaki yo cadeau balali balali fali kupa na biso Ah, mama. Mwana moto ya mbongo. Tala oyo. Bopola. Aoyi bafuta eza ndenge kotambola te. Basombaka pilipili wapi? Ah, batiaka provision. Ema Maria beauté. En tout cas, Blaise. Ah. Oh, bébé. Ah, bah, c'est ça va. Ça va bien, bébé. Naza so na moni na na posa komema yo. Mpo na mona yango kana oh nokoli te. Comment hmm, Ça va bien. Et papa Ah bien, tobondela nao nde Nzambe abate. Ok. Nzambe merci. Mingi bazali na rendez-vous Nzambe bakutani na bana na bango te. Mais Yesu tala biso toyaki na rendez-vous te. Osali grâce mpe ngolu na yo tokutana na mwana nga Blaise. Yango Nzambe tika kembo masanzoli ezonga na mboka na yo. Makila na yo ezwa controle na masolo na biso na kombo na Yesu. Amen. Amen. Mama, namoni mpenza niveau ya prière ekola. Ah, ah, Namoni yo soki Nzambe abi abandela mokili, asali mokili mosusu, asali bato, asali biso, ye bakotya Maria. Nani? Maria. Sophie. Aloboti Yesu. Ah bon? Yesu amoni yo. Ah, ngai. Sophie. Ya na secret moko. Boni bino kuna. Oui, ça va maman. Namoni bozwi mopaya. Ah, tozwi mopaya. Mais nasali zuwa parce que boinforme nga même pas na téléphone. Bebe na nga akomi tungisama te. Je me mets à côté de toi. Mwa mwa malamu azosala mosala bien vraiment. Ah bon? Tala tato ya bino wana lowi azaka le mavwanga mavwanga toujours. Ok, merci. Okay. Moi, je me nomme Blaise. Hein? Blaise. Moi, nanga Blaise. Ah, on a yebisaki. Ok. Enchanté. Ye papa wana asali zuwa te. Eh, asalaka zuwa mosongo natelemelaki te me mwana ngai amona likambo. Oyebi ke nano Jean-Paul Sartre, Jean-Paul Sartre azalaki na raison, mais bato bakomprena yango te kote moko. Ntango alobaki l'existence précède l'essence, bato bakocroire que Jean-Paul Sartre aza athée ou comment, mais anaya d'abord kolinga kolakisa bato ke Dieu existe, mais alingaki moto akose confier na Nzambe te, akashaki nde Nzambe kokashe. Parce que Dieu, Dieu c'est un être suprême. Okoki komona kaka makambo nyonso facilement boye te. Nzambe azalaka caché. Yango moni même ata Simone de Beauvoir apesaki raison. Abi pour moi la maternité n'est pas molo. Omutu ke mamu yo zoba loba eza na sens te. Omutu o créer ka distraction avant baninga ba otanga. Si. Ah. Bakobi bien que to préparer, to préparer plat TP wana. Au lieu que toza concentré na TP to sala, yo zo koma makambo ba Jean Paul Sartre so makambo nini vraiment. Ere ba loisir ezalaka, ere pe ya makambo ya kotanga. Ozo makambo sérieux, ça c'est la vie. Ata o préparer. Mokolo bakinapaki papa na bino, ye pe azalaki. Bazali na nombre ya bato oyo balingaki ba assassiner papa na bino te. Tango sikoyo ba soda bayaki po basala intervention po ba sauver papa na bino, tango bazobeta ba balle, balle sikoyo e rater, ezui mwana yango na likolo. Mon Dieu. Wana sikoyo dejà ba assassins yango basi bakimi. Bon, sikoyo papa na bino pe amonaki, ah mwana mwasi azui ye nde amemaki ye na hopital, a traiter ye mais aza na famille te, papa na kufa, mama na kufa. Ah bon? Oui, oui. Nde papa na bino azuaki ye, ah, amoni akotia ye wapi? Ntango ayambi aye na ye awa, nga mpe etant que naza mama moboti, ndenge naboti yo, ndenge naboti mpe ye, nabi te avanda awa akoma kosala mpe awa. Bon, na banda kokanisa makanisi mosusu, natinda ye pa grand frère na nga Alpha le Coopera, motema mama Brigitte na Angola. Bon, po asala, hein, bango baza na ba activité na bango kuna, abanda mpe ko soutenir bango. Bon, ou bien pas suivi wa yengo, donc réfléchir nanu likambo yango, mpo namoni ya na comportement moko mpe ya malamu. Non, mais soit aza na comportement bien, c'est mieux qu'évoluer na awa. Olekaki kuna avant na ye awa. Mama, un instant, na solo moke na téléphone. Ah, d'accord, d'accord, ok. Biso bana Matete toza na solidarité lisusu nde ezalaki kala te. Ezalaki soki tomoni mwa likambo esami tobenga biso na biso, mais tala lelo oyo bana Matete presque bango tout osali réponse boye aboyi. Allô chérie. Ah Mélodie, ça va? Bon, ngai ba papa balobi nazonga te, donc natikala awa comme ça Ah? na ndoya aza Obi? ko- Problème? Pona oyo su homme te, ah. Oh, ba memelo bilamba, yo nga ba black trop, hein, Blaise. Olinga ba black trop po ani. Ba bezonga ndako. Eh, kokamwa. Nini yango ka Blaise? Ya passe mi. Problème eza te. Problème eza te, mais nga nandimi yango te, nandimi yango te. Nandimi yango te, yo moya ozo bilono, ya ozo bilono nga na ya otikela yo te. O trouvant vraiment normal pa Blaise ozonga no ka ndako ka pamba boye, to fana na biso na homme vraiment. Hein? Eh, problème eza te. Loba na ebongo ya Eh, otoshi. za na o parce yo moyebisa ye. Yebisa ye. Yebisa ye, bolobela ye. Eh, Mon cher, to ba Blaise mosusu. tika poisson d'avril osala wana. Oyebi bien ke ngai na torsionnaki lobi, lelo soki nakende kotorsionne okovanda na palin wana baja mabe, osala ja mabe parce que lelo ya weekend. Yaka yaka zonga awa waya kotorsionne tour na so ovanda na palin bino ke ovanda na palin mais otorsionne tour na. Boni ko? Nani lisusu? Nani? Monica aza vrai petit hein? Hein? Aza vrai petit. Planifie nini? Eza coopération. Yokana na ngai na koplanifie. Mwana moninga mawa te. Blaise abia koya su homme te. Poni. Ba parents na ye balingi su te azonga homme. Etija para ke nolobele mama homme azonga su te. Okasa mwa moke obi ke Blaise alingi ba blague trop hein. Faut un mot pe bosolola na ye. Alingi ba blague trop. Ye aza su mwa moke te. A mwa moke te. Seke aza na ba raison moko intime. Provision. Nga nde na lobela ye. Wana akosa nga memele bilamba kuna ndako te na memele te wana ba janga sala. Masango masango bingi masango biso vidaki. Eh. Masango evide bade evide. Loso epesi. Bodeconcentre nga na ndenge moko. Banzale mba kita prix ya reke moko, ta prix ya reke. Ah Paco vraiment. Ah! Thomson ya Soki po Blaise azongi ne na ndako na bango. Ya 12 plus. Ekomi ya 500 francs. Léa, yo somo nango eza problème te Léa. Hein? Na bien maman, toyei kotanga. Lokola ye amoni ke azongi ne epa na bango. Ah, azonga na ye bon problème eza eloko oloba yango wana yaya eloko oloba yango wana sikoyo mama toyaki libala be te apart makambo mabala apart makambo mabala na biso tosala tolande kotanga bon eza biso eza terrasse eza bar eza bar eza kati école biso toyaka kotanga le aza na raison toyaki awa mpona makambo mabala vraiment vraiment te c'est ça les pardon pardon bandi na yo Chérie, oumeli te. Naumeli te bebe. Non, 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 nga moko nalinga nalakisa yo. Obi koza na bebe na nga. Chérie, tu sais quoi? Oui. Soki toza na réunion. Oui, nayebi. Afe Munzula alingi so ba blague te, alingi ba demande explication te. Oui. Lors de la réunion. Donc alingi sikoyo ke soki asa akomi déjà annonce réunion. Na se bakomi Afe Munzula. Donc pas des excuses. Afe Munzula matata. Ah, mikolo oyo asili. Alors, à propos ya mwana biso Sophie. Oui. Nazosepela na mwana na makasi. Vraiment, dans mon cœur, nalingi tolongola ke aza mwana mosala. Tozwa ye mwana na biso leki ya Blaise. Nga si nalongola yango kala. Omona nde nazala nete. Na, donc, namonaka remplaça oyo na perdaka. Eh, vraiment, toyede ye. Toyede je l'aime. Oh, Je l'aime. mpona koyede problème eza te, mais zonga pa 20. Non, zonga. Wana rendez-vous. Sophie! Sophie! Oui, papa. Alain Django, le roi de Chicago. A invité biso. Je... Oui. Ça va? Mais oza malili bo pourquoi? Nazalaka mama no kobanga nga te. Ok. Je suis papa. Je suis papa. Elle est maman. Hein? Somba moi. Ce que tu veux, bakisa kaka na ningi okoma chip. Eh, na ba mapapu okoma pe ya likolo, omata pe. Maputa ba mama, maputa ba mama. Okoma pe na pantalon. Donc okoma mwana ndako. Moni Blaise ntango ayaka camarade na te. Moyen wapi? Alors, somba moi eloko ya bien, olata bien, hein? Patron. En tout cas, babengi ngai mwana piqué crise. A piqué crise. Ntango kaka omoni bapesi moninga mbongo, yo mwana pa piqué crise. Bon, crise yango mpe ezalaki neti ya kolaka. Ezalaki kuna neti ya kolaka. Donc, toyebaki en tout cas akomisa lelo te fa piqué crise. Eh! Te, ya solo, avandaki ba signe, biloko ya miso, ebotamaki milai, milai trop. Bon, solo na mama. Ok, d'accord. Msa nakozwa wana. Aswa. Mama bipupula. Oh, eza nini ezalaka nini epano? Mama nakozwa kuna. Soki bapesi yo mpe olandisi, tokeka na kipeyo, toke na kipeyo. Ah, lowi. Mama bipupula nakozwa sano na ya eloko te. Oh. Sophie, baolinga. des doutes, tant qu'on se sent perdu, mais aussi l'amour, comme on l'a jamais vu. Non, kobanga te. Ça va? Ça va, Hein? Ça va. Ozobanga nini? Hein? Oh, Sophie, ça va? Hein? Ça va. Ah, ozosuka basani? Ah. Bon, est-ce que oza na bon, nalingaki juste nasombela yo elamba moko hein, badessine yango bafleur et puis à côté batie tete à côté boye batie ndeke azoseka. Ah, c'est bon. Merci. Bon, tu sais, Sophie, oza gentil, oza bien. Bon, nakoki kobala yo? Hein? Non, mwasi na ngai kobala yo parce que c'est la vie, hein, vie ezalaka ndenge wana. Nayebi te. Mama osepelaka bango te na papa. Mais eza, est-ce que eza problème nani yo oyebisa ngo mama to? Eza problème ekosuka entre moi et toi. Hein? Allez, tchou tchou. Oh non, mais kobangaka te. Hein? Sois à l'aise. Bon, tu dis quoi? Non, Sophie, mais tu sais que nga na ko gâter yo et puis na ko tia yo à l'aise. Sois calme, maman. On a kolakisa yo petit à petit, na komeka kolakisaka yo moke moke. Mwana oyo aleli mobali na ngai akomi kosepela na ye. So nalobi ke natikaka bongo na koperdre mobali na nga. So nalobi nabenga na mwana oyo, masasi ya kolinga te ke ngai nabenga na mwana oyo. Aza na bolingo likolo ya mwana oyo. Afin nayebi te makanisi ya masasi eza nini oyo akomi kopesa mwana oyo ke tolukele mbongo tozongise na classe abanda kotanga. Ah! Eza mabe te, eza nango bien, mais na risque na perdre masasi, na faire souffrir mwana oyo, na konyokola ye makambo na osala ye, na bando kotia ye mal à l'aise chaque jour, na ozangisa ye kimia, kozangisa kimia nga na ozangisa ye epousse ye nda kima ndako. Sophie! Sophie! Mama bongi eh soki bakiloche eza bien na basengi wana na babise oyo okatakata wana. Ozosala misi te misi te ma otie nini na kati ya mayo? Elo te mai kaka. Wapi mbongo papa apesa bino? Ezaka mobimba? Moko pisanga eza mobimba na bango te mama. Nosomba bashika mikusa neti balingi baolata na makabi wana na bakola mo baokatakata boye baokata ti ba a wana basengeli balingi baolata. Mbongo yango eza te. Mama obakisa ya mosusu. Mama obakisa ya mosusu. Mama seke obakisa yango osanga surprise obakisa ya mosusu bikoya mpoka kokakisa ye ngai. Mosusu na biloko wana papa moko namonaki ya bien mpe basinga mike. Telema. Eh mama, c'était que mabongi eh. Tala. Tala. Bojongo sibi. Busana boye. Yo ozomona makambo ozosala na osepela nango. Yo oyaki a po panza o po sangisa. Manga seni. Eh mwana olie moto abowa yo. Eh mama. Musepeli te. Oh. Soki ozotala elongi na nga tala no expression na nga ozomona ngo ndeni. Namona ngo normal mama. Ah. Ok. Loko ozomona nga normal toza ba camarade nga na esika moko awa. Bino bino bato ya mokili bolinga bayamba bino te nga na yamba yo awa ndako na nga nayambaki yo nde nayambaki yo nde po obima na mobali yo naboma yo naboma yo atika tika tika yo oyaki kopanza yo komolata batenio na permettre yo papa alobaki nosomba bateni oyo pusana yaka approche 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 ah. teni oyo na aloba olata papa ye apesaki yo po olata nde bateni oyo yo naboma yo papa apesaki yo mbongo olata bateni oyo alobaki osomba biloko ya boye mama tika koboma papa koboma okoboma yo yeke ndako bozali kobipe vraiment loka wana ifale batika yo esika oyo ifale batika esika oyo bazwaki yo nayebaki yo namonaki mosika zoluka koyaki zongawa zongawa kanga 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 olati mabe naoloba yo ozoloba naoloba yo olingi naboma yo avant que papa nango oyo ozokumisa papa papa nalingaka moto amekaka mobali na nga te esika towuti ne yo oyebi te yo nde okoya kopanza te alo keba keba nakebisi yo lelo lobi nakotya asidi trace nde ezala te nakotya asidi nga bameka nga te eza mbala suka yo tika ye mama okomema ngambo okomema ngambo mama pardon papa namema okomema tika mama tika mama pardon tika eh eh oye eh Baloba, baloba te, nga na bilobaloba soki otie bilobaloba plus bilobaloba epesa sikoyo na bien bon nabi donc ce que yo fo ngai kaka nabengaka c'est-à-dire yo olingi soki nasi nasala ndeti yo parce que parce que epai ya biso nazalaki na homme awa tobanda kokutana na yo tous les jours tozala na yo butu moi pokwa bon nazongi epai na biso mama na biso na papa na biso balobi moyen naya kozonga lisusu awa na homme eza te alors nafandi mpa na biso mais nazoya bacours soki ntango nazoya bacours yo ko bando dérange ngai à tout moment te mélodie fo nazala concentré ko dérange ngai à tout moment te hmm? carlos carlos tomatala mobali ya, ya nadine tomatala na hollande eh? Bapesi conseil nini bapesaki yo Melodie? Mobali bakonisaki mpe boye te. Eh? Blaise. Ah. Blaise. Blaise. Nazoyoka yo. Oyoka nga, oyebi ke Blaise okamwisa nga. Okamwisa nga Blaise, ochange depuis ozonga pa na bino. Ochange nazo comprendre lisusu yo te. So problème ezali oyebisi ngai. Eh? Oyebisi ngai navanda na nga calme parce que nakokoka lisusu te. Mokolo wana nabengi Chico de Wolo. Eh? Nayebisi ye makambo na biso, Seboul Palata. Eh? Bango ba oyo baza na na tala Blaise Ah, pardon. yango obengai mpe abe mitterrand te obengai mpe abe mitterrand parce que abe Chico, mitterrand baza na- abe mitterrand obama abe mitterrand obama abengi ngai alobi na ngai ke yo obengaki ozopesa barapport na bon na mokuse ya- Avant Mitterrand nabengaki parce que nazo comprendre lisusu makambo na yo te. Bon, naboyi na ngai yo. nyonso Blaise bayebi ah? naboyi na Ah, ngai yo Blaise. mélodie Blaise. fais ta vie vivre na yo zwa mibali nyonso ata ozwa université mobimba zwa na yo ngai nalingi na ngai su yo te Parce que nalingi nazala libre, na vivre na ndenge na ngai, nasala makambo na ngai na ndenge na ngai. Chico Un de point de un trait. madrine vraiment abengi biso alobi bozala libala ya bino bien na Blaise nazozela bino Ye bobalana Chico azwa na kozwa otindela ye. bino babiloko. Eh, Blaise Naboyi na tala nga Blaise. Mélodie. Blaise. Ah, besika baje koyoninga baje Blaise nalingi Eh. baje te. Blaise na bolingo basala baje te. Eh? Kanisa no apo maneno na trésor de ngoi conseil bapesa ye biso. Eh? Babala biso tobalani bafuta ya soki tokende na Lyon. Mibala kitoko mpe Eh, ya Blaise, balinga pardon. bazali awa na kati ya université oyo okoki mpe kozwa bango tika nga nasala vie na ngai. Ngai déjà nakomi na baboule na ngai misusu, nakomi na makambo mosusu. Okotika nga calme, oluki vie na yo ailleurs. Blaise. Koluka ngai lisusu te, nayebi koluka ngai te, koluka ngai lisusu te. Blaise oza baner. Blaise obeli boma. Blaise eh, Blaise oyebi nga te. Fou, Mélodie etali ngai te, nalobi tika nga. Ah, ah. Blaise, eh, oleki ngai ya nganga te, Blaise. Mélodie elabi esi babeta pata minu osozwa na bando bote osozwa pata minu. Hein? Bon. Ya ofanda. Hein? Ya kofanda awa. Ta, ozo négliger nga pamba, mama. Ozo négliger nga, nga na kosalela yo makambo ya minene, na kocréer yo makambo ya minene. Molinga ngai, Sophie. Hein? Nga naza na connaissance, nayebani na ba tete Jean-Baptiste. Tete Jean-Baptiste aza na Londres, nayebani na ye, nayebani na ba Akusanta Mibaramo, mobali ya Tantine Rosie. Bakotindela yo ba biloko, bakotindela yo, okozala bien, hein? Bon. Koba na yo. C'est-à-dire, eza ba journaux, faut pas négliger. Ah, ok. Koba na C'est-à-dire, yo. biloko koki kobatela makasi eza Na surveiller les journaux, bo continue. Moto akota te. Boboma na bino bokoko. Papa Lowi. Omonaka ndako eza ya tata na yo to ya koko na yo to eza ndako ya nani to bapesa yo pouvoir okoma. Dis-moi. Olingi kokipe makambo na nga pourquoi? Non, mais jamais pas. Bon, maman, si c'est comme ça, nga na kotika ndako, je vais quitter la maison. Allez, paka loya ko mwana bino. Eh, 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 zala au calme, Blaise. Oza agité pourquoi? Ino nyonso otomboka, yebisaka likambo clair, eza nini? Eza nini? Paka loye ali ko déranger à tout moment. Naza so à l'aise te, maman. Yo. Maman, Yo babal poto na ye moko. Babal poto na ye. Bal poto. Bal poto. Ozobeta bale awa. Te yebisanga te. Oh. Yo. Allez, dégage derrière moi. Yo. Je veux plus te voir derrière moi, les Blaise. Papa, nous avons attention. Blaise, ozomona te ke mama atemi liboso na yo. Mama, azotyanga mal à l'aise. Blaise, na bokolo boye te. Hein? Oh, excuse-moi, maman. Oh. Yo. Yo. Naloba yo nini? Lekabo. Yo namoni oyokaka na fimbu. Lekabo. Bien, approche. Approche. Naloba ino nini? Nga naloba no eloko te. Oh. Matoyi oyo ya yo eyokaka obi eyoka te, misu no emonaka obi emonaka te. Nga naloba no eloko te na ndako oyo. Non non, yo ya na sorcellerie. Obela nga na pangusa ba kisi surtout mesa na ye TV papa ba ba pangusa ngo bien. Ah. Olobela nga ngo wana. Oyo naloba yo nango wana. Lokola yo. Oh non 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 maman non non il faut pas faire ça maman non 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 so tension na ngai eza likolo tika ngai. Ne fais pas ça maman. Naosala ngo. Non. Napekisaki ye Maman naboyi. Non. Blaise. Nga na yo nani mama? Nabi longwa. Maman, Pardon, je suis ton fils aîné, vous avez droit à respecter aussi mes droits. Nazo respecter ba droit na yo, mais yo zo respecter ba droit na nga. Maman, nga nazo respecter yo parce que tu es ma mère, maman. Je te respecte, mais Oh non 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 maman. Oh maman. Non mais pour ça boye te. Na pekisa bateni ote. Loba na ye na monoko akoyoka. Nabeti ye te, nalobi na ye azoyoka te, azosala. Oh non, oh maman, oh maman, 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 oh maman, maman, oh non, oh maman, yo mpe mwana na yo mobali maman, maman, oh non, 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 maman, maman, pardon, maman, pardon, ayo kende biloko wana biloko ozoluka oyoka kolata yango te poni oza boye oh finalement oyina kende olongola ngo yo mpe kende olongola ngo mama aza na zuwa te yokanisi ya kongo aza na zuwa te na ede bayeso nazosala zuwa yo mpo nikosakana na te yo na simbo mpe na nzoto nalongola esika na tiango te te mama nakoki lisusu wapi Ok, feta, feta, feta. Après, on passe dans la bana kuna maman sazo. Te, mama. Bongo? Nakutu nazokwea. Bongo soki na mosusu papa amoni biloko. Babiloko wana. Longwa longwa liboso longwa. Longwa liboso na nga. Tika ngo, tika eza ndako mo te. Tika ngo. Elodie, oyebi ke heure moko mpe ko oyo okolela kuna Blaise ta oyebi papa Gilbert Ndongalo azalaka na France na mobali ne mama Rose batindi mbongo mo boye na agence na bango fmi fai nakende ozotokabola ngai na yo ndenge balakaki biso babi na ngai bazobenga yo mpo bayebisa yo keno toleka tokende ozwa mbongo wana ozoyamba no telefone te likolo Blaise olingi oboma nzoto mama Lea naokoka te na mesana na Blaise Lea na comprendre te Blaise so alingi asala ngai nini Lea na ngai Blaise depuis azonga ndako Blaise achangea Lea Blaise achangea ata nabengela para ya mbala lisusu te biso mwa ayambi o na obenga obenga ngai su te toujours wana tokutani na ye bano otuni problème nini ngai na oblesse so problème ezali yebisa ngai so place mabe ezali nabongisa omoni place deja toza place oyo eza place bato ebele baza omoni nde ozolela boye bato so bamoni yobi ka bafi na biso ya campus andi bazalaka bakoseka yo yo koboma nzoto likolo ya blaise nayebi ke blaise olinga blaise mingi blaise aza mobali na yo aza mobali na yo nalobi yoka na biso makopine tika kolela makopine ojiste eza nanu mpe problème nini yango bozowela yo na ye problème nini bino bozali couple moko moderne na kati ya campus awa bozowela nini yango nabengi blaise nga biproblème so eza tobongisa blaise aboyoka blaise abi naza kutu kuna te bosana ngai osi olobaki sikoyo oyebisanga nde ngai nalingi nayeba boweli yo nayebi te lelo toweli ti lelo naoyeba te blaise abi obosana ye abi aboyi ngai nabosana ye bosala kwango balobaki botindelaka bilongo na libala na biso ngai lelo naokoka te yo mpe boni boye kota batindi baotala biso ntango ntango otala biso tika biloko ya boye nalobi e sikoyo yo osali eloko te kaka nde nayebeli blaise modele blaise akraka yo modele blaise olingelaka nga alinga kona luka kutu pako alinga nga ata ndenge blaise azali kolinga o mais na ndeko ndima te kika bolali olamuki ka boye blaise aloba no kaka boye yo seke yo osali ye likambo Lea nasali eloko te lea nde omoni ngai nakoma kolela butu mobimba mai ya miso esi esila ngai yo oyebi grand frère na ngai akutaki londres adidi full business na mwasi na ye pati ilunga bauti londres baye awa na mwana na bango didison ilunga bayebisi nga bamonaki na super lema na garçon mobo te mosusu garçon na botambola na ye te blaise amoni bino asali zuwa te ezalaka bouche komanda bouche azala na lwanda. Ezalaka commanda Bush, ozobama ayebi mpe bangobengi commanda Bush sikoyo akoyebisa nki ozalaka na jour wana. Solo tobengi Pelina Masiba oyebisa yo. Copine esili esili. Yo oza camarade na nga, tobandi no lelo te. Tobandi no banda ba école primaire ti tokomi na université. Nayebi nde bozalaka na Blaise. Na promettre yo ke nakobongisa makambo nyonso to lelo lokola bapako lelo bayaki te, nakoluka pako, nakoluka papi, nakoluka papi makambo, nakoluka bango nasola na bango tokende inde inde ti epai mobali na yo tobongisa makambo. Nakolinga te kofi moboye amoni ne mpasi te kaka nde toyei tosisa baklasse boye kaka nde Blaise alingi azwa mosala fia na ye kobénéficie wana kutu ko naolinga yango te, naolinga yango te ma copine, tikolia ma chérie. Sophie Sophie Ça va? Ton col là c'est comment? Oh. Mon guidé? Nayo sachet là. Yo elamba oyo nalingi olata yango esimba oyo nasi namekaki taille na yo eza yango nalingi olata obonga que tu change un peu forme oyo oza nango. Nalingi ozala forme ya bamama te, bamama batambolaka bazokende ntango bamama mokolo nde atambolaka bo te pas une fille. Nalingi olata, soki olati yango il faut denda ozala te mwana mwasi ya bilemba lemba neti basi bauti mboka. Nalingi ozala olata bien bodi yango ekosimba yo bien. Déjà olati pantalon très bien, nalingi ochange forme, nalingi olata kitoko parce que samedi tokoyamba bato minene awa, les chanceliers des Imbwese akozala awa, papa Roli Umba akozala awa, Sudi West akozala, donc mwa bato ya minene minene bakozala awa. Nalingi obonga, nalingi te ozala stressale, ozala bongo bongo, suki ya bongo bongo. Bonjour chérie, ça va? Nazoyebisa mwana qu'il faut alata bien, nayele biloko mpona samedi des Imbwese akozala awa, les chanceliers. Donc nalingi te bamona ye neti mwana mosala no suki oyo faut okende na salon. Nakolinga osokola ye neti linyoka. Je me sens un peu fatigué, je me repose un peu. Hein? Mais total esali combien? 80 dollars. 80 dollars. Olakisi mama te? Allez, je me repose. Ah, ok, bon. Azozandoka nini? Ok, merci. Mama, pardon, pesanga ko, mama. Eh, mama, pardon, osala boye te. Lowi. Mama. Yaka. Ma. Zwa biloko ma. Cigarette natika mama. Nalobi makambo ya cigarette te, zwa bilamba otumela ngango. Otumela ngango. Oyo biteni ya bilamba o bilamba. Mwana koyoka te. Nalobi na ba commentaire ebele ebele te. Sala oyo nalobi. Nga nazo comprendre, mwana ako comprendre te akomi kobundisa yo inconsciemment. Oyo eza ba guerre, atieli yo libaya. Aza kotiela yo libaya. Libaya nani? Bongo ndenge akomi kotika makolo nyonso libanda. Etali yo. Te mama. Yo kochange mbula nini? Soki ano esili na change vraiment. Ah bon. Kasi ano ntango avant esila yo ozolongwa. Ah. Nzwa nde ezosala ye bongo wana mwana. Kolo patron kutu nde moto azowumisa ngai mpenza ndenge atiki yango boye. Patron kaka serie nde ezoboma ye. Mama akomi komona libatiele libaya. Bilamba ya mwana bato naye kotumba yango boye na oyi mpe aire moko mpe mélodie akomi mpe koexagere, akomi mpe koexagere te. Basi baza ebele na kati ya mokili oyo, kambiso monene ezangi basi, basi kaka mélodie mpo na pembe. Mama nanga mibali. Mais tala Blaise, tala Blaise abogare yanga mpona aza étudiant. Mélodie otalaka mélodie na soni, otanga mélodie na soni, yo kosa mélodie okotula so vraiment camarade na bino aboyi camarade na camarade nanga kotula boni ko efatika kaka mignon garçon. Nabi eh batanga ba mibali kitoko, batanga mpe ba Blaise. Soki efra suka mignon garçon, garçon solo asisa vraiment na kati ya campus awa, akenda na ye poto, akotama na bino na ba Blaise. Ye na ndimi. Pardon. Ya yo zaka koma na nzoto na lingi. Mignon. Efra Nsuka, na ndimi aza mignon garçon na ndimi. Bakisa de Suisse, po akoma mwana Suisse. Eh, mawutaki ana campus awa. Mais oui, asisa mais akoma na Suisse. Bon, ça va. Soki na comparer Mélodie na Florence Lubaki. Na beauté na aleki. Florence aleki ye. Mais Florence animaka Kovo na état azalaki bongo. Kovo Mambweni. Lelo oyo Kovo bango benge 5 étoiles. Pourquoi? Parce que moi si a contribué na vie ya mobali, akomi lelo 5 étoiles. Mais Mélodie akomi ko exagérer. Mpo na nga, Blaise a coupé court. Léa, nayebi so vérité. Bon, soki ndenge Blaise alongwe awa na homme azongi na ndako. Yo sepela yango vraiment? Zela chérie, zela nayebisa bino sikoyo bino bolobaloba trop. Blaise na camarade nanga basali 3 ans na Mélodie. Yaya, bozala kaka te boloba kaka mpona sentiment ya koloba. Baninga so basali 3 ans, so problème eza, fo bovandisa bango bobongisa. Ta nde tomesana tozotambola biso 5, bato nyonso bapesa biso koma na campus, boyebi yango bien, les 5 étoiles. 5 étoiles. Ozomona 5 étoiles sikoyo lelo bana omona toza biso misato, Mélodie kote mosusu, Blaise epai mosusu. Ata Blaise alongwe homme, azongi epai na bo, mais ayaka kotanga. Yaya, bobongisa bobongisa baninga makambo, bobongisa camarade nanga akomobela batension, akomobela baestomac, nina perdre camarade nanga te, pardon. Ya Mélodie alobi yango facilement. Ebo makambo sikoyo ya Joli Lukombo na Dadi Makumbi, pourquoi azobongisa yango te? Bango bazala na poto, babongisa yango ndenge ya kipoto. Mais bazobenga. Biso toza na Kinshasa awa. Bazobenga. Ozomona kifo baya na Kinshasa awa, mais makambo ozoloba awa, conseil opesa nani? Pesa mpe Dadi. Mwa mabe tantine Aisha, ozomona Aisha oyo mwa mabe. Nga mona bengi na telefone, nayebisi Aisha nde naza pena na mariage mo le 19. Oyebi mariage ya bibishi bishi tuseko aba le 19 aba na lido makanda de Bruxelles. Nazokomelaka chaussure, nasala chaussure wana. Chaussure ya bien eza, biloko ya kitoko kitoko eza, aza ya référence te. Wana fête na biso moko, donc mpona latebele kozaka baproblématique ezaka neti obwakela ngai ti oyebi ke toza na baproblème na Blaise, ya komoloba makambo ya bamariage awa ta badiana mosusu tokoyi te. Bibiche tuseko obala, mais yo oyebi baproblème onga mpe naa nango, okoloba makambo wana te parce que ekotouche nga mpo nga na baproblème na Blaise, mpo nga na Blaise tolakanaka tokobalana ya solo te, ya solo. Ata nayebisi ndeko no Oscar akwanga kosepela nango te. Biloko oloba nde toye awa olokonsole moningo bandi na koloba makambo ya libala, esanga mpasi ya solo, esanga. Babongisa bongo siko libala nini yango ezala na problème po likambo ya Blaise olingo olata yango lokwa elamba bongo. Blaise nde asukisi mibali nyonso. Aisha, nini yango oloba? Boso esimbi te, esali nini? Kitoko esili. Blaise nde mobali asukisi mibali nyonso. Ah, pardon mama, pardon, bozala mpe na Aisha aza na problème sérieux na Blaise. Oyebi niveau nini nani Mélodie alingaka Blaise? Oyebi ke Blaise alingaka Mélodie. Yoka si bolingo mpe ekóma na libala, ezalaka patience. Mélodie azosouffrir na moment oyo Blaise azokipe lisusu te. Ti toye awa, toye totala yo, mais toyebi so mpe ka oyo ya Mélodie, mpo ngai nazoconsole, ezosimba te. Nayebi te so tokozwa solution ndenge nini po tosala. Blaise na azoyoka motu te, azoyoka conseil te. Nayebi te sikoyo prise ya suka tokosala nini. Prise ya suka eza kaka toketala kaka famille yango ya Blaise yango. Biso mpe tosambela pete, tobwakisa biloko baninga bakotela yango baretraite. Ngai na ese Mélodie, toke tokutana mama Blaise, azala ne gentil, peut-être azala gentil. Mais akotala deya kuna ti? Akotaka su, akotaka, mais tokende toyebisi problème oyo ndenge ekomi boye. Un mosusu mama alobi, ayebisi Blaise, un mosusu Blaise akokita. Na oyebisa pasteur Paul Madikita na poto apuye mpona problème oyo, mponga na ocomprendre esu Blaise te, na ocomprendre ye te. Ezaka tokepa mama. Combien de professeurs, combien de professeurs oyo Mélodie abimi na bango na kati? Bino bokonene nga pour rien, mon frère. Tika, tika ko Blaise, tika. So bayi ata bapeti mpena baza fidèle na kati ya campus awa, totanga Mélodie aza na kati. Yo ozokotela ye mpo aza camarade ya type ya momi na yo, okotela mpo camarade ya Leya. Makambo oyo nayesaki yo nini? Tozala clair zible. D'abord, Mélodie na classe asaplikaka très bien. Si Mélodie na famille mpe ya mbongo, alinga professeur to assistant. Ah, camarade, ça va? Ok. Prof alogique ayaki te, prof ayi te. Ah, il fallait osalelanga devoir. Ah, oyebi kaseni mabe eh? Ngai nayokeli Mélodie mawa. Ayela alandi nga na ndako, nalemba, nafandi papi makambo, asupplie nga mpo na Blaise. Pardon, luka Blaise mpo moyen te. Ayebi totya unité, tobenga kutu grande sœur na ye propre Désiré. Atuni ngai: eske obengi Blaise, bokutana Blaise? Abi nakutani. Nalobi sempako ya Shabibi Kebantima. Shabibi Kebantima la grande, ye aza na Ngola. Alobaki na nini? Alobeli nga makambo kaka ya ndenge nabwakisi Mélodie. Mais nalobi makambo na ngai, ye akoyebisa yango Shabibi te. Ayebisi yango Shabibi, ayebisi Nganda Monique, Nganda Monique na Lwanda wana mobimba bayebi makambo. Il faut yebana, il faut yebana na homme ozalaki awa, tozalaki na so bien. Bandaki na pale, makambo tu ebeba ya mutu wa mutu na biso. Loba vraiment vérité, qu'est-ce qui ne va pas? Et puis biso ya bato na biso, et puis toloba te, todévoile to ya masse na biso. Qu'est-ce qui ne va pas? Ndenge papa olobi, qu'est-ce qui ne va pas? Toyeba vérité eza nini? Na biso lomo eza, mais biso toyeba te. Le guerre d'une femme, le guerre d'une femme. Attention, bapetite wana baokende wana, wana bacollègue ya Mélodie. Tata, baotala bafuna biso te. Songisongi ndo lobari siko. Mon frère, bino oza ndeko ya ndeko na ngai, tomesana déjà, tofandi bino na bahomme awa, tomesa, tosala famille nga. Siko problème ezali, omoi jour nazongaka palin wana oyo nabengai bino na telefone, nabi ke non, moyen nazonga esu homme boye eza te, baparent baboyi. Ezali baparent baboya ye te, ezali ke ntango nazongi palin, nauti petite moko kuna, mare azwa ye mwana mosala asalaka wana. Nayebi biso, mon frère, petit wana vrai petit, soki otali nzoto okoka kosupporte te, kosupporte te. Mabanzi eza makambo. Oseka te, mon frère, nayebi biso vrai petit, mais mare atia ye mwana mosala. Nga sikoyo na regrete, natali kaka na bi petit to mpo nazwa ye soki naa homme na orate, fo nazala sur place a nakoze bamare na bi ke non, nazonga esu te. Mais nafungoli petit, mais petit ntango nayebi so ferme ya kosakana te. Tala kaka ti akomi na baage wana, azwa nanu jo te, azwa nanu jo te. Petit ayebi bamakambo wana te, ayebi makambo wana te. Aza petit, petit moke, akoza, je ne pense pas eleki ba 16 ans, 17 ans. Moto, il faut keba, toza na mois de mars, mois de la femme, mais omoni ete amona 16 ans bongo aminere, soki bazwi yo kaka moke. Camarade, boni? Bonjour. Soki bazwi yo mikolo na kini, makambo ya baminere, 5 à 10 ans de prison. Alors naco nayebi kaka na posa petit. Nga na posa na ye bolokobwakisa Mélodie mpo wani. Napesa boro moko boye, yoko nkoli boro wana yaka ma poussière kaka, damage mpe na tiaka ya petit, bosopi mwana na kutu te. Bozala milomba petit wana kaka dame 15 minutes eza ebele. Moto akolala pongi boye 40 minutes, 45 minutes ebembi. Donc wana eleki kuta anesthésie. Donc wana okosala système direct. Okotika na palais, onguruti, onguruti, onguruti ye. Bakoyebi koza makambo. Bonjour, bonjour, bonjour. Okima ngai. Oyebi koza badécouverte moko. Petit nanga na petit nanga na petit, tozalaka na auditoire moko. Mais finalement, oyebi koza trop.